andaka biso nayeutaki kolobango meme na tv awa na kishasa nabaki bato akokufa na décembre ebele eza na oh. e levientar moni bato oyo bakufa eza eh, ndenge kola nseignanga lemonde ezo motu mm. abomi bato ana eza demo levientard mm. aza demo ya tempete eh, demo ya tempete eza bidje oyo voir meme na bato ebele bazal na kati baministère baza na kati bapoliticien baza na kati ya nkufa ya bato oyo eza baforce moko ya molili esangani eza mwa ya transitio tobimati tokota mbula mosusu do eza demo oyo asali makambo oykoleviantar tempete ya mai wana asandi mai ebele mpe mai wana ebomi bato parceke bato azn mtakufa na akcidet motu aboyini kobima balukiluki koma bakobomela bato mai batali ke tolibere demo levientar alibere tempete oyo ndenge esalami awa na kongo ekotambola ebele parcee tozkontinyango mm. kolaatasenga baserke ezobima ba eh, na mai baserke wana namoni basrke yamike kobanda bana ya 0 âge ti na 18 ans bana na bakokufa mpe naye komona baserke ya minene basrqe ba, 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 ba aietambolamoniago etamboli na baptamoni ba, yango na france namonii yango na belgique namoni yango na états-unis na londre mpe namoni yango na, na, na irlande baserqet ani epanzani yora boku

réterneloyo oh, oh, apapale oui, moloalobelaki yango nazalaki na prière oyo naza na yango mm. namonaki aparition ya sp ange na 7p ange ana 3 mpandi 3 mpandi mei na kat4 ange moko azobimisa voi ya papale moloto messageniaza na regre makasi pourkoi babomi adoration na kongo mm. parceqe borchestre eza ebele mai mm. groupe d adoration na kongo eza te oyo parcee papale molto missioi ezalaki ke afandisa nzambe na mboka oyo ke mo pays swita demr kemo pays si s sentiere kemo pays evanda na mboka oyo change image ya monde o papa alemolota azalaki na bezwa avandisa nzambe na kati ya kongo mai gayel ebomi missio wana kolaesa yanga nayebisa bango básangana báyemba nzembo ya sika ekosalake vmi bagere oyo toza na ngo ekosila na nzela nzembo wana basangana monguna ya kongo akokufa mpe akokende mai soki basali yango te eza na de misicie na groupe wana bazotika mabele espere te ma naza na ngolu ya nzambe espere ces trop di mm. nzambe apesi nga maitrise ya 4te monde toomonake mm. nayebi esika nini mutu abatami exprit ebatami mm. nayebi esika nini maladi oyo tokosala service nini mutu abika Eh, nzambe aseniyango akoma kosala motu délivrance mpe kodétete esprit mpe koyeba surs ya makambo wana mpo mutkan arcee babeta lifu na mpepe te esuesukangla mtu no ifou asalayo boye mtu akendaboetamaamo bandaboye ntango eloko wana kolo asala biso ngulu ayokela biso mau apesa biso yango générale oyo azo matrise force maritime nde babengaka mai amiral apesa yangakomwana lokola bato yacommandem anseni ngai 4 mode modi ya mai mond ya zamba monde ya mabele mpe na mondi ya, ya mipepe antango alakising alobi napesi yo bato yakomandem efie olibere bato yo koprofetizak kaka te makozala na don ya délivrance pe ya guérizo place no ezaa te nazongisi yo ntango abandi kozongisa ngai amemi ngai na depo moko munene na depo ezaki na basaki na kati basaki aya afungoli saki abimoni saki oyo ezali babande ygénique oyo bana basi babwakaka bapape moswar bamakambo nyonso oyo bato babwakaka bacalesso ba, ba, ya basi basiperme ba, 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 préservative preservat ntango alakisigbi étwale ya bato nyonso ekangama yango uh, na nzela na yo motu oyo bayeba étwale naye na nzelay band ugénique na nzela apape moshuar okofungola bango

Nous sommes osirena en train de nous faire des choses, so choses qui sont en train de nous faire des choses. Si nous enseignons à nous, qui Voilà, merci et bienvenue chez nous, mesdames et messieurs, chers amis téléspectateurs. Nous sommes à Kinshasa, la capitale de l'RDC, Équilibre Télévision, votre chaîne qui vous accompagne tous les jours. Avec les serviteurs de Dieu. Je reçois pour vous quelqu'un que vous ne connaissez peut-être pas. Il va alors se dévoiler, tout ébailler et aussitôt toucher euh, certains points d'actualité. L'homme de Dieu est déjà avec nous. Bonjour papa. Bonjour papa Jérémy. Je suis de de oui, je à prophète Le monde est de Comment tu es c'est la meilleure chose. les prophètes Amiral. Les prophètes c'est quelqu'un qui a enseigné les quatre mondes spirituels.

na kati ya bomwana na ngai naza mwana oyo nabotami na papa mpe mama bomwana oyi barealité oy ekomelaki bato soki papa akufi mama akufi babenganaka biso ntango abengani biso vi ekomaki mpenza dificile na kati ya dificulté wana nakomaki kosala sport natiki pétrole naniki na mashine nasali sirage natiki tombola mpe kosalakena kati ya

toluka kopela na vie nde babengak kopela tosomba avatlge tokoma na mbongo avant lageosi bagriegrie owi ekomaki ke tosimba tokende kosimba kisi a partir ya wana ezalaki na matre moko azalaki na likola kisensu na temple moko boye

longiso prophétique ezalaki mai après liwa na bango instabilité wana esalake nakɔtana loyinga ya baclube wana na kati y bal tosimba tokendetopela eki kosalake tokimata na ngomba kisensukuna ezalaki na temple moko alepoke temple wana eki kosalake eh, toluka kozwa mbongo kosoma mituka topela me ekómake tozalaki sp persoe na sp personne wana

naki komonake motu mwakolamusa ngai aza molai namoi eloitiatelemisi ntano azotelemisaailoi kombo nayo eza amiral amiral ezali général oyo azo matrise force maiimendba i aial apesanga komoana lokola bato ya comandema ansene nga 4 mod mod ya mai mond ya zamba monde ya mabele mpe na mond ya mipepe antango alakisi nga alobi napesi yo bato acommandeme efike olibere bato yo koprofetizak kaka te mokozala na don ya délivrance mpe ya guérizo place no ezaa te nazongisi yo ntango abandi kozongisa ngai amemi ngai na depo moko y munene na depo ezalki na basaki na kati basaki aya fungoli saki abimoni saki oyo ezali babande hygénique oyo bana basi babwakaka bapape moshwar

napesi perspirtwele na ngai mbote tango naki kozonga na kdc wana esika nde nazwi formatio nazwi baaffermissema nazwi bateme tiina koli na makambo ya nzambe ti lelo nakoma profete mpe na nkombo ya profète ya mirale oyo bato ebele bazobika yesu atie bato ya commandema atye grâce kati na ngai na nzela ya grâce oyo bamaladi baso babotaka te

Eh, dona nzambe aseniango akoma kosala motu délivrance mpe kodétete esprit mpe koyeba surs ya makambo wana mpo mutu akangwa parseke babetaa likofi na mopepe te mwaka yesuyesu kangola motu no ifot koyesa mtu mutu asala yo boye mutu akendano boye taa makambo ni ebanda boye ntango eloko wana kolo asala biso ngulu ayokela biso mau apesa biso yango

omonaki na mbula bato bakufi moto alali bien malamuki na ntongo ebembe na nse ya mai na nse ya pon baesprit etelemi na décembe etokotelemela ngoo nayebisaki de batobato balandaka biso nayoloangomm na tv a na kishasa nabai bato akokufa na décembre ebele eza na ita moni bato bafie ndengelnsa leeezo mt abomi batoa za dema aza dm ya ea oyo mme na bato ebele baza na kati baministre baza na kati bapoliticie baza na kati ya kufa ya bato oyoeza baforce moo yamolilaeza mwa ya transitio tobimati tokota mbula mosusu o eza demo oyo asali makambooita ampete ya mai wanaasandi mai ebele pe mai anaeboba aceeaoaaakidtaboyoabaoboeaba ai batlie tolibe emita

pemakambo wana mosusu toza eh, kola talisa yanga ya des force ya bakoutumi oyo eza koreklame bato mpe mm. bato ebele bakozala basacrifice parcke monguna kolukaluke libanda akozwa ete mai akonegosie na bato ya fami na ye po mm. akota akota yango tobenga baforce ya koutime omonaki nzambe apesanga maitrise ya kokangola bato na baforce ya koutumi wanaya mm. ko, ba, dautreperso baza na dete eh, spirituel ete eh, de spirituele eza nini noko atangisa yo

il y a des gens qui ont passé à la sourcellerie, ils ont bénéficié. Je pense que c'est un peu le mot comprendre que la sorcellerie est réelle. Pourquoi nous avons la sorcellerie La sorcellerie, c'est la magie, c'est le kittisme. On a vu que nous avons un enchantement, un sortilège, et une globalité et une diversité de la sorcellerie. Parce que ne avons une sorcellerie. Moi, je suis la sorcellerie, je suis la sorcellerie, je suis la sorcellerie. Donc, l'homme est dominé par l'homme pour le rendre malheureux. Très bien. Voilà, ça c'est très bien dit, Charo. Nous sommes en direct, soyez concentrés. Je pense que Mimindou Méa au talabisso, c'est ma maïa femme légitime, et je suis à talabisso. Euh, le v. Gérard Sadam, bon séjour à Kinshasa, Bandeko, tout le talabisso en tout cas. Le célèbre Dien de à Washington, soyez bénis. Alors, en dépit de ça, tout le monde peut un, un vent souffler, soufflé. On a qu'un musicien

kopesa message mpona makambo ya groupe dorole éternelnalobelaki yango nazalaki na prière oyo naza nayango namonaki aparition ya sp ange na sp ange ana 3 mpandi 3 mpandi ma na kati4 ange moko azobimisa voi ya papala moloto messageaza na regle makasi pourki babomi adoration na kongo parcee boeste eza ebele mai groupe d adoration na kongo eza te oyo pacee papalamolto mssiai avandisa nzambe na mboka oyo kemo pays soi ta demr kemo peys si s sentiere kemo pys eh, vanda na mboka oyo eh, change image ya monde eh, o papa lemolote azalaki na biza avandisa nzambe na kati ya kongo mais mm -hmm. gayel ebomi missio wana kolaese yanga nayebisa bango basangana báyemba nzembo ya sika ekosalake vwame bagere oyo toza na ngo ekosila na nzela nzembo wana básangana monguna ya kongo akokufa mpe akokende mai soki basali yango te eza na de misicie na groupe wana bazotika mabele groupe gale misiqe eza groupe mo chrétien papa owi baperdre ba, ba, eh, eh, nini visio visio eh, omoni nzambe

mtu asepela na liwa mtu aza te bibl elobi esengeli na mtu akufa mbala moko nsima nango u mm. omoni regre eh, kozalaka mapasi ma parce esika nini nakofanda parceke bible elobi tokofanda na, na misala na bisoneotamboai eh, neeotambolai okoandalikyamisala nayo mm. kokfa eza mabe te mai okokende nde wow. api isala nayo osalaintzalaki nabomoi abenaki o prete ngaboygaboye awa sikoyo aza na comte a, a, a rend devan die ya malamu to ya mabe soki asalaki malamu gloire dieu soki mpe ava kata molimo akonfesaki ayambaki yesuomme sener sa gloire dieu vi na ye kozala malamu pe, pe akopema ki e, na, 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 na kimia a sokiabongolaki motema te esprit na ye oelengana pe batoy batikaioona ai asalaiaceprit ynaia ace mtoy azangiyesu ozala naiia Alors le monde un ceba hotel Abisso bato va découvrir pour la toute première fois euh bazat tellement éblé aux ali nouveaux en équilibre la télévision c'est une première émission mais ce n'est pas la dernière je crois que euh pona bato kasi bazana ba ba bitumba va perdre espoir ané silika ba pense qu'il y prophétie na rebonga na bongité na rebota na boti na ko bala na balité ané kombina souka bato bongo ko bisaba ngoni papa nangai obtenir micro au peuple bongo un message d'espoir. Bien mais mensamba pa mbolozola na biso ça c'est les prophètes que Dieu a établi dans ce pays. Personne n'a bateau y a commandement, personne n'a grâce, il y a délivrance. Prophète Amiral a prophétisé à katé. Mais prophète Amiral a ça grâce, il y a impactation, a ça grâce, il y a prière avec réalisation, a grâce, sa prière avec effet. Parce que au golba ki ba sakolé ki pona yo, moutounyo son monaka, mais moutounyo a ça grâce.

elongwa na tenebre tenebre ezani eza chomage eza maladi eza, eza bakao ozoleka na yango yo botaka te yo makambo nie etambolaka te poukwa yo botaka te parcee nzambe akelayo stérile te nzete ezobota nyama azobota voi même bibuyano bokola wana bazobota mai pourkua yo bota te nzambe apesanga manda ya kopesa bastérile bana nazondimake na priere oyo tokosala na yo nazondimaki yesu o y na kopresente yo pere ansinata faver mpe yo kobima na kati ya pasi wana be nake koyebiso oza na bitumba bitumba eyelaka motu mai na nzela ya motu ya mosala ya nzambe oyo nzambe atie liboso ozolanda nzambe akobikisa yo kobanga eloko te pukwala soxelerie ezosala rae eza eh, eh, nde na mutu aza ndoki si aza nsima ya probleme na yo aza sima maladi na yo ofandaka bobelaesmaolo te obona oe de oadboomana sida oimamaolo te obamo bembaa t oboalaoyo baobaalaa ayo bo nztmboat aoyebio nini lière ya jésuschrist ekoekleire vi na yo mpe ezobimiso nakati ya tenebre wana lire ya sri ezobikisa yo mpe ezolongola pasi

Misa bato kofongola bato yo ozolanda nga oh, na ngonga oyo kobanga eloko te namemeli olimiaki ye jsus yo oza maladi ozobika siko na kombo na yesu yo botaka te ozoyamba bana no siko na kombo na yesu yo makambo ni esimbaka te makambo ni zafungama siko da le nom de jsus yo obungisa espor ozosala nyonso oyo mutu asalakama volutio eza te naki koyebisoke lokola oza na bomoi lokola lo loko makambo wana ebomi yo te lokola baluki oyo babundi so bakoki kobomayo ba ba te ngonga ekoki limiare ya jésus efungola banzela na yo kolela na ozosila nae koye biso ozolanda nga na ngonga oyo obota mwana aza na malformatio obota mwana aza kizengi obota mwana aza aveugle aza su kobanga eloko te lokola oladi nga na ngonga oyo lokola maladi ana bomela y mwana te ndimaki mwana na ozobika Je ne sais pas si je suis rétabli. Je ne sais pas si je suis vivant. Parce que Jésus-Christ est vivant. Le Dieu qui m'a enseigné. Et maintenant, il quatre mondes spirituels. Après ce que je vais a faire. Le numéro est le plus 243, 81, 37, 56, 51. Plus 243, 81, 37, 56, 51. plus 243, 56,

et le lumière à Jésus et qu'au lendemain on a pris zoana, personne l'a monsadeux sur nos obima, parce que Jésus Christ est le tout puissant, il est le véritable Dieu. Al obi venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, Jésus vous donnera du repos. Hier ce zopez au repos, perso coach on a kimia, kimia au Liban te boya copé ça yo, hier ce zopez kimia, kimia ba foye ma boya copé ça yo, hier ce copé au kimia, parce que Jésus Christ est la lumière. N'amatije chapitre quatre bzo bani, un peuple qui vivait dans les noirs amoni limière eye bileme ndenge ozoyoka ngai nayebi koza dalenoir makambo ni ozosimba te oza na problème ya barein oza na maladi moko ya kirable oza na maladi ya diabete yo okomprendaka te na butu y olotaaka bafemme de nuit ba mari de nuit olotaaa oza na kati ya mai oltaa yo ozanaa ndao na inaakalobima ma bandoto na yo ezongakakaka na fami ezongaka esika moko boye kamarade moko akfa akendakaam olotakaye esika moko olongkalam olota yango na memelo délivrance oyo na nzela ya ésus n pacee epss ésus chris oyo enseignanga maîtrise a qa monde spirituel nayebika esika likambo wana ebatami tokodetekte yango mpe tokofngola yango oo e ooo oyo eboaliboso ya nzambe Au Benghabiso, on na plus de 243, 81, 37, 56, 1. Plus de 243, 81, 37, 56, 1. Numéro ouvert en temps réel, on a peut de 243, 81, 56, 1. Voilà, merci Prophète Amiral, c'était un grand plaisir de vous recevoir. Je crois que bah, Chrétien Bélé bah, a satisfait, tout compris le message en l'encinématé. Voilà. Bah, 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 Numéro est prophète, vous allez afficher au bas de vos écrans pour plus de contact au bengaye pour que vous soyez joue. En tout cas, quant à moi, je dis merci à Nadine Maïfouil à Bruxelles, maman Sarah Lina Wembi aux États-Unis, maman Fifi Longo à Londres, maman Espérance Assou la mère des archanges en Belgique et Bandiro Nabiso tout doit aux États-Unis, pasteur Doris Moridja, ministre en Allemagne aussi, pasteur Olivier Tabala depuis London City. Bolinga Soutenez-nous, accompagnez-nous. 2023 arrive. Nous devons quand même euh, coévoluer encore une fois de plus. Alors restons ensemble pour de vrai. C'était Jérémy Lwemba, les renards du désert. Les boss c'est Chichatim na Turquie. nous remercions les célèbres dienzoons na Washington. Merci, ça n'est fini. Au prochain numéro.